ngolo po gouverneur yemoko Ekle Gentini Kubilambaka lobi na yemoko na sokita na ko décacher ngomba wana ya mwana toza ko remercier Gentini Kubilambaka. Merci beaucoup bana changu bana masino bazali banda bolanda kadili la chaîne oyo azopota na tokota kaneti na mai tokenda kane partout Congo Bruno TV bo s'abonner belé pona koyoka la réalité parce que biso tozokende partout et comme ba pesi mbongo sikoto lobby parce que tango bato bafingaka et ko yaka na mutu ya ba chef de l'état ya ba gouverneur mais yo administrateur yo bougumestre ba pesi mbongo ole ngo tokolobela ngo soke sengo. Bonjour Baïbe Mboka, les alliés communicateurs na bino pato tuka musungula oyo batako benga egogo ya chango. Biso tozali awa na tongo lelo tobakete l'action nyonso ya chef de l'état il faut sikoto bana kolakisa batu bamona yango polele pe action oyo ya gouverneur de la ville Gentini Ngobila Mbaka tokolakisa batu po bato batako comprendre te bazali kolobete musala ezali kosala mate kasi biso to lelo tokolakisa bino ba misala oyo da kosala awa tozali na balabala oyo babengaka veni Bolenge ezalaki bisika o mai ezalaki ebele kasi mokonza mboka lokola aza na susi ya mboka na gouverneur Gentini Ngobila Mbaka balobi ete nzela oyo il faut ezwa goudron ezwa macadam yango lelo toye boza komona batravo yango ezali kosalama mingi ya koloba te tolobi tozali bato ya terrain tozali bacommunicateur oyo tokolakisa vérité ya gouverneur de la ville Mbaka yele akoki. Ouais, merci beaucoup bana mboka oyo baza ba communicateur ya bazali de paix en collaboration na travail ya chef de l'état biso toza misu ya Fachi Beton na gouverneur ya ville pour na développement pe changement ya ville ya Kinshasa toza kosala ba descente na misala nyonso ezosalema na vision ya mokonzi ya mboka na Gentini Ngobila Mbaka oyo aza représentant ya Fachi Beton na ville ya Kinshasa mobimba awa toza na veni Bolenge oza komona baza na kati ya kolongola nano ba déchet régime sortant etika nzela oyo ezalaki bosoto makasi mais awa tozoloba les lancement déjà bazolongola salite oyo bientôt là bakobanda na baterase bakotia biso prince ya malamu ntina suka donc vision oyo liti mokonzi ya mboka na Gentini Ngobila Mbaka bazali kosala na intérêt ya bana chango mpona nzela oyo esukeli awa te parce que à part nzela oyo tozana nzela oyo ya njili brasserie oyo misala mpe ezobandaka na mingi te ekokende ti kuna na usine ya sika oyo basali oyo régime ya sika oyo esaleli biso na njili brasserie yango wana toza koyebisa bana mboka toza kolandela baplace nyonso misala ezokosalema mpona kolobela peuple congolais keno botala vision ya Fachi Beton na couve oyo Gentini Ngobila Mbaka liso ya Fachi Beton oyo aza kosimplike na ndenge nyonso ke misala esalama misala eza kitoko. Merci beaucoup bana mboka. Merci beaucoup. Oyo ezali ya bino ndeko papa tiaka caméra bien c'est pas une recherche ya changu pas une recherche ya changu a toza na mabele ya changu na baprésident nyonso ya changu omoni président Chichi omoni président Patro Misembula ekoko ya changu donc toza kosala comparaison ke tolobaki avec Fachi Beton na le gouverneur Gentini Ngobila Mbaka changement ekomona na epai ya gouverneur Gentini Ngobila Mbaka pamba te toutaki kozala na ancien président ya ville ancien gouverneur oyo asali 18 ans tomonaki baroute secondaire te mais papa Gentini Ngobila Mbaka oyo aza koakompagne vision ya chef de l'état oyo aza koakompagne vision ya Fachi Beton alobaki boye na korenforce baroute secondaire ntango ayaka projet ya nzela oyo bato bandimaki te mais lelo misala ezosalema nde en désordre donc misala eza kosalema en désordre aza koakompagne vision chef de l'état esuki boye te route Bolenge oyo ekokende ntina Petro Congo donc cela veut dire ekodimine embouteillage na boulevard parce que Petro Congo ezaka te bato fo bakendaka si boulevard bakotaka entrée ya batoir bakokokota boye kati Petro Congo c'est ça baroute secondaire nde esalaka ke bambouteillage esila population mpe bando vivre kaka na kati ya baquartier bazali à l'aise en tout cas oyo tokoloba papa Gentini Ngobila Mbaka bumela ya koloba eza te sala mosala na vision chef de l'état kembe eza te
bana kimba ngo bazomona esuki awa te na kimba nzeke kuna likolo na kifuta azolance déjà batravaux ya banzelo ekatanaki esuki lisusu te omoni po tobengi prince na biso ya place bato bande kokota mayanzi na badara bato bande kokota mayanzi lelo eza bétonné donc eza likambo ya koloba te partout déjà misala ezosalema donc cap 2023 Fachi Béton avec le gouverneur Jatini Ngobila donc bana Congo topesa bango confiance parce que bazosala ezomona na makambo na 18 ans tomona wote félicitations na pouve félicitations na bato nyonso baza kokompanye vision chef de l'état nde tozoloba nde tozomona boye antuka nzela oyo ekozala pena na kombo ya Jatini Ngobila Nchua eza boye te Jatini Ngobila Nchua parce que nzela oyo ezosalema merci beaucoup tozosala toujours mosala etake bacommunicateur ya parti etake bacommunicateur ya Fachi Béton etake bacommunicateur oyo ya gouverneur Jatini Ngobila gouverneur oyo azosala visibilité ya chef de l'état po na kobongisa intérêt ya peuple congolais merci beaucoup ok ndenge kaka toza koloba aigle toza toujours na mabele tolobaki tokotalisa vérité lokola lelo toza awa bapeuple bamoni mosala oyo tokokende mpe na sokomafu kuna bokomona makambo nyonso o gouverneur de la ville azali kosala na vision ya chef de l'état il faut tobanda kolakisa yango na bavisibilité aigle mosala na yo oza kosala yango tomoni yango awa toza na masina na aveni bolenge merci vraiment ekoko ya ntango nakoki kotuna mwa motuna moko bon nayebi ke population baza kolela vraiment ebele misusu bazolobaka misala ezobandaka me ezosukaka na nzela okoki koloba bango nini no mpona motuna wana eloko oyo ngai nakoki koloba peuple azala na confiance ya Fachi Béton azala na confiance ya gouverneur de la ville mosala oyo lolenge tobandi yango bayeba yango ekosila nzela moko te oyo biso tobandi etikali kosila te nyonso eza kosila soki ozwi lelo na terre jaune omoni terre jaune babandaki yango bato babandi kokanisi kosila te lelo makadame ekoti na terre jaune mituka ekomi koleka kitoko awa mpe nayebisi population ya masina nzela oyo ndenge bandi atake gogo ya ntango mpo ngai nasalaka maseki te ndenge nakoti masolo nayebisi yo guve atie biso lisu toza kolandela mosala oyo kino ekosila bayebe te mosala oyo eza kosalama kitoko mpe ekosila kitoko bazala na confiance ya gouverneur de la ville de Kinshasa mpo na kobakisa moke na motuna na komplete na ndenge ndeko na ngai président patro alobi problème eza nini Fachi Béton aza na 5 ans soki mosala ebandi kosalema ndeyeki mbuta ata bandeki kosala soki alance moko il faut alandela yango esili ekolia mpe 3 ans mais na stratégie ya gouverneur Jatini Ngobila mpaka sengi alance misala partout ozo comprendre parce que premier mandat bato bamona misala nyonso esila parce que solo oyo tobika toosala prince oyo asimba badara te asimba kimba ntseke te asimba kikwiti te seke tokozwaka oyo mpo kotonga ezwaka ta il faut balongola babetone basani ekozwa mpe une année 6 mois mais soki alance nyonso te sango yango soko bato bayebi te etake biso bacommunicateur fo toexplike bango ke balansaka misala nyonso mbala moko eza mpona intérêt na biso po soki ebalandaka moko ekolia 2 ans chef de l'état azaka kombe c'est 5 ans moko so elie 2 ans oyo elie 2 ans baye kolanse kikwiti balandeli kaka yango esili elie 2 ans baye kolanse ya mikondo kuna elie une année omonake bakolobaka Jatini Ngobila asali eloko te mais il faut lancer partout donc c'est ça yango wana bandeko na biso bakongolais fo bakomprendre merci ndeko vanda alobi eloko moko ya malamu neti nzela oyo tokokende komi place ekosuka or eza na bandako mosusu eza pemene ekosenga mpo totobola yango kende mpe tokongo bandako wana efo kopesa bandeko wana yango ekosengeke na moma wana kosala banégociation dans un premier temps ndenge toza kozwa oyo ekokoma te na se kuna après négociation après tokobimisa yango na mpe tokongo merci bayimboka bolanda yango biso toza mpona bino toza kolandela mosala oyo ekokende kitoko bopesa Fachi Béton confiance elongo na gouverneur de la ville Jatini Ngobila Mbaka Aigle. Merci. sepele makasi na ndenge papa Jatini Ngobila osala tosepele makasi pene ya mingi donc sa commentaire ezalaka boye ekende ti sepe esuka te continue mais amercie ebele kaka ezalaki na gouverneur Kimbuta atikeli biso nzela oyo ndenge kufaki
okoki komona changement nini omoni biso ya bokozi ya sika chantier kobila mpaka na pati beton oyo bapanse mpona développement mpe kosalisa mosala oyo omoni nini okolekisa bana ya bien yango tomoni déjà ya malamu yango papa gentil ngobila ekokende vraiment ekobima bolenge bimi eke catholique wana ekei septi na Petro Congo. Donc bino bi boko kota kaka boy. Donc jamais ça que bon envahira kaka. Ça déjà moi avantage. Papa mon abi sonyo sur secteur. Donc ya ba quartier tout soir bongo. Ya ba fumutu ke suiva. Peut-être là je dis vraiment. C'est le monde à la continuez à vous dire souka. Apporte belé. Mingi ndenge tolobaki tokola kisaka ka action. Misala ni le salama. Population nenga da ko sepela. Musala yango oyo. Musala oyo. Mais la mission. Merci papa gentil de la moto.